situation oyo erumeli kasi poya ya wetango ekoki totele mayo pamusa maina misu okati sangambo de l'autre rive il est temps de chercher l'éternel et de passer de la souffrance au pouvoir. Bote balandi ya Partol TV zanga esusu moninga ndeko mama na bino mama ebwa kadina ye esusu topesa mayele ka ndenge na lobaka yaya na eko zanga te kosenga merci na baninga ba mama na ba papa o bazaka na bolingo ya kobenga sokri solo ezali yango na lobaki topesa na kamaele nzambe ya pambola bino bokoba papa bokoba mama pamba te soki na zana makasi tozana makasi ya kobima pamba te ezali bolingo na bino tango boza kopesa masolo nde eza kopuse biso tobima ya solo nzambe ya pambola bino ezangai mama ebwa kadika ndenge na lobaka topesa na mayele lobi toyebaki te tozwaki mayele o epesaki biso mayele ya bolamu te o epesaki biso mayele penza ya bonzambe te ya solo tolukaki mayele na baninga tolukaki na nkuku elingi koloba nini tolandaki mayele ya sima ya solo mingi ebebaki na bomoi na biso yango lelo toye koluka nyonso toza nango posa mayele na nzambe nzambe nde apesa biso education apesa biso mayele elingi koloba nini kati na basani na nzambe pamba te monoko na basani na nzambe nde evandisi maloba na nzambe yango tozongi pamba te lobi tolandaki mayele ya libanda efutaki biso eloko te ya solo nde kaka na pesaka lisese nalobaka moto oyo alekaki na maladi oyo ozalaki nango ye nde moto akopesa yo mpenza sango ya kisi malamu pamba te ye alekaki na evenema oyo ya pasi ezalaki na yo soki nalobi topesa mayele mponga ndeko na bino lobi ya solo nazwaki mayele oyo epusaki mpe ebebisaki mingi yango wana lelo toye kozwa mayele ya nzambe nafungoli makasi mpe nafungoli bolingo nalobi nazongisa bandeko na ngai esika oyo ebebisaki na bomoi na ngai mpo ebebisa kati na bino te tozonga koyoka maloba ya nzambe na biso kati na basali na ye na nkombo na yesu likanisi ya topesa na mayele ezwami mosika te nazwaki yango na matie Matthieu eza koteya biso na 28 maloba elobi na nzambe kati na Matthieu 12:28 papa na biso alobi na biso boya na ngai bino nyonso oyo bozali komona mpasi mpe bolembi na mikumba ngai moto na kosalisa bino mpo bokoka kovanda na kimia yaya yango nalobi tozonga na yesu lobi toyebaki te tolukaki kimia bakonsei kati na bato na mokili ya solo tozwaki kimia te yango tozonga kati na yesu yango toluka mpe basali na nzambe bapesa biso mayele oyo ekoki na biso koyoka mpe kosalela na nkombo na yesu kristu yaya koba na kopesa mama ebwa kadi ya kokoba na kobima nazangi mpe te kosenga oyo ndeko akomona ke lisolo na ye ebongi ye moko aya kotuna basali na nzambe yaya plateau ezali toza kozela yo biso na biso bana plateau oyo ezali lisolo ya bana na bapapa bana na bamama na biso basali na nzambe yo mpe ndeko omoni mwaya koyo ezali te tozali kozela yo nimero ya telefone ekozala afishe okoki kobenga en direct liboso ya bapapa ya bamama na biso basali na nzambe bakopesa reponse na likambo oyo oza nango motuna liboso ya kobanda na mayele na biso toleki kose tosenga bapapa babama na biso ya solo topambwami na basali ya nzambe lelo toleka base présente mpo toyeba banani oyo tozali kopesa secret na biso banani oyo bazali koteya biso na basusi tozali nango na nkombo na yesu kristo tobandi na papa mbote papa soki okoki kose présente mbote mama kadi je me présente nazali évangéliste David Mata amen mama soki okoki se présenter napesi yo mbote na nkombo na yesu je me présente je suis servante de dieu mama blandine mukwalemba amen mama na biso soki okoki kose présente toyeba nani oyo akolesa biso na mokolo ya lelo Oui, je me présente, Ngaï, maman Keren, une servante de Dieu, messagère. Je suis un bon bonheur. Amen. To continue à maïle na biso. Maïle na biso et le lo ezali. Biso de bana. Ya solo, maman ebo akadi a zwa kamayele moussikate. Ezana ba ningo ba pesa kangai. Ndengai na obite, tome mayango e pa ya ba papa, ba maman ebso basa na nzambe. Poto zwa mayele kati na basali na nzambe mpe tozwa mayele kati na bonzambe mayele oyo toye nango na mokolo ya lelo titre oyo tolobi ke lisolo ya mayele na biso eza lokola biso bana bana bandimi bana bakristo bana na nzambe papa mama basali na nzambe toye koyebisa bino secret secret mpo na susi
oyo biso toza nango kati na litonga na bonzambe oyo biso toza nango kati na bonzambe elingi koloba nini secret na biso soki totali motu oyo ya lisolo toza nango posa na biso ezali tozongisa église na biso lisanga na biso lingomba na biso ya bana na nzambe ezonga lokola première église na moment des apôtres toyebi na tango ya bapôtre église oyo nkolo yesu apesaki oyo ye apesaki mpo babomba biso bana na bana na ye yango wana papa susi na biso bana na biso bana eza ya kopesa bino ete tolingi lingomba na biso église na biso ezonga lokola première église oyo nzambe oyo yesu apesaki bapôtre alors liboso ya motuna na biso mpo tokende na lisolo wana tobandi kotuna bino basali na nzambe première église oyo nzambe abongisaki oyo apesaki bapôtre ezalaki ndenge nini e na moment oyo biso toza nango eza lokola motuna mibale ekangami na moment oyo toza nango mpo biso mpe tokokisa tozonga na première église ebongi na biso nini kozala mpe ebongi na biso nini kosala tobandi na yo papa na kombo na yesu merci mingi mama kadi mpo na motuna na yo mpo na likambo etali l'église primitive bible ebengi yango l'église primitive tomoni na église primitive nzambe alakisi biso lolenge ye alingi église na ye ezala quand on parle de l'église l'église c'est d'abord moi c'est d'abord biso bato biso wana te tozwi église mais le tosangani lie wana tobengi yango église mais église oyo nzambe alingaki ezala eza église oyo pierre abandaki église leur pierre abandi e église atiaki ba base église d'abord où est simba que église et c'est là qui amour amen et l'on a dit beau soit simba que église c'est qui amour quand on parle de l'amour tout le monde a nuance où est sangi si amour parce que amour les hommes néné et ça très vaste mais l'élo église est changé mais maman a biso a elle biso motuna à ça n'a pas ça église est dans le langage akal mais maman gasson on répondre yo et ça tellement moulaï mais nga et l'on a dit beau son en roloba ezali bolingo nano. Parce que soki bolingo ezali na kosala jalousie na yo te. So bolingo ezali na kobeta bitumba na yo te. Parce que le tomoni ah yaza na likabo yo te foto to kunda ye. Eza sou église te. Eza sou église te. Donc moi pour la question maman tuni eza tellement vaste. Pour nous relever, faut toujours avoir des éditants, trois éditants. Nasuki, ba maman, ba repère ça. Mituna, miyano na bango. Nga nasuki église où est Simba qui est un pilier et là qui bolingo. Amen. Maman, tu kobi na yo église ali bosson zambi apesa ki ezala kindengeni ni pe bongi na bosson dengeni ko pota kati na église ali bosson première église na moment ali ya ba apôtre. En tout cas, n'importe où, merci na motuna na yo. Première église étant ba apôtre ba baptisa qui première église. Bibezoe bisanga ite les gens persévérer dans les enseignements. Donc lelo poto zongisa bolingo ndenge musana nzamba uti kolobake ba tu fo bolingo yango nde ko simba église lelo parce que bibelo bi l'amour croit tout. L'amour persévère tout et l'amour supporte tout. Mais poto yana bolingo ane sengeli batu bazala enseigner. Soki batu baza enseigner soki to fandisi lelo église na ba enseignement to komona changement et ko kota kati na église. Les gens doivent persévérer dans les enseignements et dans la prière. Il faut to même à deux choses. Moi c'est ce que je dis toujours aux gens. Il faut enseigner les gens. Bah tout ce qui va comme enseigner, pour Bible Dieu s'habille sur la foi vient de ce qu'on entend et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Il faut qu'on mette deux choses en place, les enseignements et la prière. Ce que tu tiens les enseignements, les aussi les gens sont enseignés. Bisomo sont déjà sont bandit aux enseignés. Maloba wana tokoyo ka maloba no et maloba nzambe yango ko bongo la biso, yango ko memela biso bolingo. Tant bolingo siko ekokota, to mona makambo mingi ekoza. Amen. Mosani na Nzambe mama Karel Maele nino kokopesa biso pona lisolo ya première église. Ngi pona question na yo mama Kadi Nzamba zo lokumu na nyonso. Kaka ndenge Mosani na Nzambe evangelista ote koloba na mama uti koloba ke première église. Yango wana vraiment pona ngai ezalika ndenge Mosani na Nzambe uti koloba il faut tozano en na bolingo. Amen.
parce que ndenge bibeza kobake o yazangi bolingo akomona nzambe te parce que ezana bato mingi o bazoya na église neti bato mosusu bazwa ki ba affection te pa na bango ozomona bato mosusu ne bazana to kopesa exemple c'est honnête ki na mboka na biso ya Congo boye ezana bana mosusu bazali bakufela ba boti batikala ka ndenge wana ayebi ke na église nde bolingo ezalaka tango ya ko yimbo na église soki bolaksi mwana na bolingo te ndenge ni ata botema mate ya ndenge ni akoyoka mate wana te parce que bolingo ezate parce que soki boseme na kati ya mwana na bolingo akoba ah ata lingaki kosala aso ata zayaki muyibi ata zalaki ndumba metango bolakisi bolingo wana akoba bi nzoka ndena kati ya itonga na bolingo ezabo tikala landa Yesu pona bolingo wana ezali me na yebi te siko na generation ya biso oya siko nde tokomi bo bolingo ezali susote na kati ya eglise ndenge longi atelo bi pa, nani pasteur nani moyembi na kolo yo frère Patrice Robi j'ai cherché le monde je l'ai trouvé dans l'église et l'église je l'ai trouvé dans le monde confusion et koti toyebi susote soki tokende wapi. Amen. Nzambe apambola bino basai na nzambe baninga bande kwa partout TV na kombo na Yesu kaka ndenge maloba to sololi lelo motu ya masolo na biso ezalaki to posa na biso ezali kozonga na ndenge ya première église tango ya bapotre ya solo posa na biso ezali kozonga yango to tuna ki yano na basai na nzambe basai na nzambe bayebisi biso baze ya tu ezali bolingo tango amour ezali makambo nyonso ekotambola tango amour ezali toko zongi sa bolingo oyo ezalaki première église oyo kolo Yesu atikalaki bapotre oyo kolo Yesu atikalaki biso alingi koloba nini ye moko Yesu amikabaki asopaki makila mpo na moto nyonso tokoti na miyano na biso ya mibale basali na nzambe oyo ekomi na nga kosenga ya mibale ezali likanisi ya baninga oyo babengaki nga bapesi mama kadi mosala na ye kokoma yaya bokoba na kopesa na kokoma ekokoma na basali na nzambe masolo ya kuku ya kobomba ekobima toyeli boso bapapa na biso babimisa poisa mayeli nini bokoki kopesa biso basali na nzambe na lisolo oyo kolela mama alobi ngai ntango nayebaki nzambe te nayebi defo na ngai nayebi biloko nazalaki nango mingi defo naza moto ya kodefa naza moto ya depanse donk nayebi naza moto oyo na depansaka tro naye kobomba makati na bonzambe naye komona ete depanse elekaki kati na nga me tozozonga nyonso tokei na lisolo ya première église ndeko mondimi alobi mama toyebisa basali na nzambe sekre oyo mosusu tokimaka beglize kokima beglize basali ya nzambe nazoyebisa bino bapapa bamama na biso eza kaka te okomona mondimi oyo akimi na ndenge bobengaka biso okomona mondimi mosusu papa motu pasi mingi mpe azalaka lokuta elingi koloba nini bana babimisi sekele balobi kokima mosusu tokimaka yo ozalaki moto ozalaki no libanda ozalaki moto na baniongo mama ye na eglize mpo ye aluka delivrance mpo ye adimine makambo na ye me na ye na eglize nakuti ndeko mosusu elingi koloba bandeko oyo bazalaka na ntongo amemi sake eza na bible ntango tokokoma na moma ya suka amemi valise etondi na biloko ya kodefisa kolela ya mama eza nini mama lokola defo na nga wana nauta nango libanda naye kokuta yango na eglize nazwi baniongo kati na ndako na nzambe motu yango mpe tokokutaa ne kati na ndako na nzambe ntango nabimi dimashe mosusu naya eglize nazalaki na mbongo ya kofuta te nakimi deuxième dimashe nakanisi naza na niongo ya bato ya mama kadi nakimi troisième naza na posa ya kobondela naza na posa ya nzambe na change na nga eglize yango sekre bamama toye koyebisa bino bapapa basali na nzambe kokima mosusu tokoma kokima beglize ezali ke okimi eloko mosusu te nyonso eleki bien eglize me okimeli baniongo sikoyo mayele nini bokoki kopesa na bandeko oyo bayaka kodefisa biloko na eglize bakoba na kodefisa mpo bana bakimia mayele nini mpe bokopesa bato oyo baza fragile oye kati na eglize omoni biloko ya kodefisa eloko nini bokoba eza malamu bakoba na kozwa u bakoba na kozwa te mpo sekre ya lisolo ya mama ezali mama bandimi mosusu tokomi kokima ndako na nzambe tokomi kokima baniongo pamba te bandeko na biso bandimi nde baza kokimisaka biso na baniongo tobandi na yo papa mayele nini okoki kopesa kati wana tokoba na baniongo na première église to ndenge nini. Merci beaucoup mama Kadi mpona motuna na yo. Motuna na yo ezali très capital. Na sepeli mingi
parce que tout ça n'a pas problème au belé lelo na belitomba na biso l'heure au bandi émission na biso maman au lobby na biso l'église primitive et la guenini tout ce qui se motuna c'était fondé par l'amour. Alors nga na une église et ça m'a bêté ça malam maman y na bilo pas de fils et ça fait m'a bêté et ça malam mais ce qui bolingo ezali na yebi ke mikolo nozo salate na ko defate ata elo kone ya tire ngai mais ce qui natali ezuli na ngai na ko kufuta ngo sikoyo te na ko defate ce qui na zana bolingo parce que maman oyo aye na biloko na ye asombi yango lokotite ayibite donc problème ezali maman oyo aye na biloko asana bolingo ngape na l'église na zana bolingo. Alors, tu fusionnes bolingo. Si tu fusionnes bolingo, Nathalie salaire n'a rien d'engagé là ka. Nathalie va dépenser n'gai, n'a coquille qu'au défa. Mais, ce qui, n'a monique salaire n'a rien d'engagé aux yeux là. N'a, bandeau n'a refusé le loyer n'gai. N'a moni, ça ne va pas. N'a qu'au défaite. C'est ça, tu colles ici bolingo. Et ça te que, pour la yo au message n'a qu'au défa. Oye, okoute ne blok une église, ode falisus. Non. To ye place, photo crezé, to sa la bolingwe zala. Parce que, to ko s'enrichir. Nandenge nyons tout. Mais, ce qui to teki, biso na biso, na katia lingomba, eza malam koleka. Ko defisa na lingomba, eza malam. Eza malam, parce que, bon, on a reçu un repas au fond, on a repas à dîme. Mais si on s'en bie ailleurs, mouton atam, on a repas à dîme, te, on a repas au fond, te. Je parle dans ce sens-là, parce que c'est un peu large. Mais, dans le sens de bolingo, et ça, c'est entre nous. Parce que si tu as une église primitive, où il y a des gens qui ont été kaboulis, pour y aller, à salle à faire, à mata. Donc, parce que pour ça, il y a tout au mata. Il y a tout au tikalaka à boïté. Il y a tout au mata. C'est ça l'amour. C'est ce qui s'est passé dans l'église primitive. Mais, ce qui maman a yé, ne l'a pas défi ça. Et ça m'habite. Mais yo ozui, salana bolingo, yeba calendrier na yo, ya mbongo, ezandenge nini, soko mouni ke noko zwate. Nga na suki wana mama. Amen, mama li kantine zanini, pona kolela ya mama, oyo ye akimalo sambo, ndako na nzambe likolo ya nyongo. Maele nino koiko pesa na bato, bateka kana, biso peba mama oyo tolinga ko defisa esika ya, kosomba, ko defaka esika ya koya kubondela. Papa Utolo, ba po Bible Jésus il s'est biso que na tangu ya ba apôtre na acte 2 verset 45 Bible bi il vendait leurs propriétés et leurs biens et ils en partageaient les produits entre tous selon les besoins de chacun. Eza lokola me balobi na ote ke o defa po okima. Tango o defi okimi okomi muyibi. Tango yo ko defa ko defa te ke na defe bele na amase na amase na amase apro ko kasu ko futate. Soko zui olingi ko zwe loko nenge papa uti ko loba. Nga soki na zo teka maki. Yo zo teka mapa. Oso mi mbongo wana e ko permettre pe pon avancement evre de Dieu. Eza lokola nde to lobara muto akangaka suki muto atongaka. Lelo to rotani so na kangisa suki. Na ko luka muto akangaka libanda te na rotala na kati etonga. Nani akangaka suki mais tanga na yo kangisa suki pa na yo ke sengeli na futa yo mbongo tanga na yo kotongisela mbe pa na yo sengeli pe na futa yo mbongo mais so na moni ke nanga kangisa suki na na mbongo kangisa suki te na ko biso ya ya kanganga suki soki na jui na ko pia yo mais soki na jui te mikolo wana na ko biso pe ke na na mbongo te u na ko kangisa suki te Eza lokwa balobite ke po muninga zo teka yo zwa bamsuba zo zwa na ndenga mabe ayena bilamba 10 alinga zwa nyoso 10 mais faut tala ba moyen oyo zanango tozo encourager te batiba ya koteka na kati eglise mais mutu soka zo sala te eza moyen ya ko s'en sortir mais yo ko defa te po bibe zo biso mutu azo defa akwe mo esclave ya mutu azo defi sa tango defi parce que bibe lobi celui qui emprunte est l'esclave de celui qui prête tango ngana ebi na ko defa selon mes Yeah. So ko yo zo de bisabilo ka 1000 euros ngana ko defa 100 euros parce que moyen nga na suki na 100 euros. So na ju 100 euros na bi ke le ona futa 50 le mina futi ko na 50. Yo ko ko kim église te po defi mingi. Po wana ko mi muyibi. Oyibi okimi o escroquer muninga. Non, bazayi ko teka pour l'intérêt de chacun parce que il y avait l'amour. Ngai na ko sombe pa ina yo pona lingi yo pe o avancer. Pona lingi yo o s'enrichir. Mais na ko defa te pona kima wana ko malamu te. Amen, maman, maïle, nous avons fait ça. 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 Nous avons fait ça.
parce que hein, maman on a perdu un problème parce que maman on a ce qu'elle dit que n'engage lui que il y a Zara qui n'a problème à une église pendant qu'on s'embête là soit déjà c'est à dire maman a déjà na libanda ya Zara dit na ba problème ba nyongo musuku na libanda yango na lokwa Zara na ba problème ba nyongo na libanda yango paye ko continuer oti na kati etonga na nzambe abi lokwa ba zaba to na nzambe so na défi ba ko lukila nga ba problème été donc aza maman moko il faut pas lukwa délivrance aza na problème serré maman wana. Donc ils ont mal à monter des cas parce qu'ils n'ont pas eu de relogé. Maman a n'importe où bidotté la bien zappé escro, a zappé mouhibi. Ils ont mal à monter. Maman a n'importe qui a zolé en dabis. Sauf vraiment maman, il faut vraiment que l'ukanza me profonde au tir comme quand on défa défa. C'est un gars vraiment molle au moment parce que ils ont baillé bi faiblesse. N'abîte pas encore baki ke. Akéi, à mon avis ke, ceux qui habitent ici habitent sur 105 et sur le rocaté. On va tenir sur le sujet molle au moment. Le roi aux arcs toujours dans molle au défa, au défa, au défa maman. Senga na moli monsanto yende muta sunga opo defa lisusu te. Bato defa ki bango wana. Kendaka yoka na ndekono wa mama. So ki mbo ongo zaki deja mil. Loba mama pa mwana wanopeso ta 20 euro, 20 euro, ta 10 euro, 10 euro. Akondima na yeka mama pa ayebi ba situation tozo travesse en Europe. Europe c'est pas facile. Donc vraiment nzamba soutenu yo mama. Amen. Nzamba pambola bino basayi na nzambe na maele obo pesi biso kati na kolela ya mama. Tokoti na lisolo ya mibale ya solo tokoze la pe apeli mususu na singa. Ezaki pe na ndeko mususu alobaki ya solo lokola lelo pe ekozala mokolo ya to pesa na mayele. Nga na kopesa mayele na nga si place basali na nzambe ba repondre nga. Tokoti na mayele ya mibale kolela ya mama ezali nini. Ya solo na zana posa na bino ba na nzambe. Bokoba kopesa masolo mama to pesa mayele na lobaki ekozala na nkukute ekozala si place. Oyo nyoso tozaki koloba na kobomba toko bimisa yango na ba papa ba mama na biso basali na nzambe poto zongisa eglise za la comme une première église église d'amour basali na nzambe mele ni boko ko pesa na ndeko mama oyo kolela na ya lobi nyoso to koti si yango kati na litonga na nzambe lingi koloba nini toboyi na biso ko kende libanda ya solo ndeko mama alobi mama na liboso tango tozalaka na libanda tozaka kobenga yango likelemba. Mais biloko nyoso basali na nzambe na zone sabino secret nyoso ezaki libanda bino boye bakate to kotisa ngo na bonzambe mena nkuku bino pe boye bakate ezana ba groupe ya ba mama ba kotisi pe makambo ba benga kaneti kala na libanda za akali kelemba na kati na bonzambe komi li sali si sikoko kamo ya mama pe kolela na ya lobi mama li sali si to sali ezaki lokwa li kelemba na libanda to tiaka tiaka mbongo na suka ya mutu alia. Mais il est que ça la carte passe ton gito tout na basai na nzambe. Est-ce que ezama la muto mabe et au comment na ba mama bo vandi bozoko sa li kelemba. Na kata li kelemba wana li bokobe ngo li salisi mais idée boko pesa et ko sala te que to ti ata 10 10 euros 10 euros to pesa bo non mais boko lo ba boti a 10 euros 10 euros oh li kelemba to zoko sala li sa sito ko sala boti a ndamba mbongo ndamba mbongo ndamba mbongo to bomba au ka o mutu et tel soko kufeli papa. T'occupe ça un tel priboy. Muta kufeli maman naie, t'occupe ça priboy. Muta kufeli moi na naie, t'occupe ça priboy. Oh kufeli famille donc, tout ça qu'on sala ali sali simon ko lokola li kelemba. Mais idée to sala kanango kaka soki okufeli. Soki okufeli, to pesio soki okufeli, to pesio. Est-ce que tout ça la pe maloba ma komi zo ba biso, oyo to zo loba na munoko, ma kilesa mana maloba. Pendant ni tete ko sali li li sali sito loba lika mosusu, mais idée na biso zaka, to tia mbongo a côté, oyo a kufeli ba pesi, oyo a kufeli ba pesi. Est-ce que to koba na maele ya ndenge wana to koba na ko sala ka ba masali si ya ndenge wana ko tia ka mawa ya batu zo ko tia deja ko kufa ya mutu mutu na na kufite me boteli e programme. Toko bana kosala yango na première église ezali malamu to ezali mabe maele ni boko ko pesa biso to bandi na papa na biso. Merci beaucoup maman Kadi pour na motuna na yo. Ngano na osala direct, j'aime être direct. Ristourne au to bengili kelemba ezama bete. À la base, ezama malamu. Mais ce qui komi o parce que ce qui muta kufeli et perd de sens nan. Parce que le to sali kelemba, c'est la même chose. Oh, tout en guy, maman Abisso, la servante de Dieu, à tout temps en acte 2, c'était qu'on se soutenir pour tout dans la stabilité, tout au matin. Mais, ce qui est là, et comme il y a un coup féli, tu perds sens, il y a tout au matin, tu perds sens là. En fait, nous tout fait à la fonder dans l'amour. Donc, il y a 4 dans le bolingo. Si on a 4 dans le bolingo, tu as la restauration de mon corps.
biso nyonso tout tozota mbongo songolo songolo oyazui a monta fernaye oyadu a monta fernaye oyadu a monta fernaye na robima un peu na exemple aujourd'hui to moni ba chinois ba toazi ayé a sali même pas 5 ans a sumbi ndako a sumbi pourquoi parce que à côté na likelemba ya ba bazo sumba banda ya ngo bazo sumba na facilité mais biso oyo to bengi ba chrétien en réalité muntu sumbi benga chrétien mais la katine ayebi kala chrétienté parce que surtout celui qui ne va pouf soko ali ba kimi muyibi muyibi donc ayeba ki na yeke kuna soko na kelo ko skoke ba mami bengi chrétien donc au fait mama je vais vous dire la vérité likelemba eza malamu mais to lingana nde na bolingo le to celui qui lemba to somba banda to sala makama minene eza malamu mingi e restone likelemba mais tout ça karaté au soki muta kufi na soki. Amen, basali na nzambe to suki na mayele na biso mwa mukie to kata poto yoka ndeko moko azalaki na singa yepe alobaki ya kosolola na bino mwa mukie po pesa ye mayele na likambo azalaki nango tozwa telefone ya ndeko mama. Allo, bonjour ndeko mama. Oui, bonjour ma sœur. Ah, nzambe apambola yo na sepeli mingi vraiment na to pesa na mayele yo lobaki lisolo na yo. Oko senga yo moko na basali na nzambe problème oza nango ya solo oui tozali liboso ya basali na nzambe ba mama bazali na papa na biso mosali na nzambe oko kiko loba susi na yo na pesa mukie li solo ya tete ya makambu na biso tozali nango kati na plateau tozali ko solo la pona ko bongisa mangomba beglise na biso eza lokola la première église des apôtres l'église d'amour parce que basali na nzambe balobi première église des apôtres ezalaki église d'amour église ya bolingo donc tozali pembeni na basali na nzambe okoki ko pesa lisolo na yo mais tozala na kati na mangomba tobi malibanda te po ezali ko bongisa ba église ko bongisa mangomba na biso ezonga lokola la première église ya Yesu Kristo Kobana kombo na Yesu Kristo. Amen ma sœur, na sepe na ndenge opesenga inzela. Na me présenté lisusu komo na ngai ezali mama Fina na vandi na Orléans na za na tosangani na église mère. Nkazota musabisa ezali papa Damien. Kesho na ngai ya liboso ezali boye. Ya solo eloko moko na moni pe oyo ezali koleka mwa moke mingi na kati na basali na nzambe ezali bolingo na moni ezosala lisusu te na kati na basali na nzambe parce que eloko moko ezosala mwa mingi na kati na balingomba okomona église moko eza na campagne to baza na séminaire epuis église mosusu bango mpe batekaka na même date epuis esika bandeko mosusu bakokende kotia bafishe na bango bandeko mosusu mpe église mosusu bayeli lisusu batekaka pembeni wana to basusu fishe ya baningo bateki liboso babambi ya bango likolo mpo ya bango propagande na bango ezipama vraiment ezali mape mpasi mingi atan ke biso oso tu toza bana na nzambe kosala eloko bongo ezali malamu te yango na bengaki mpona yeba basala na nzambe lokola bazali kuna bayeba mpona koyanolanga mpo napesa pe réponse na bandeko mosusu mpe ya mibale ezali eloko moko ezosalama mingi basali na nzambe bakomi kobimisa bana mingi bandoto epuis bana ngo mpe mingi soko otali bazozala kaka bazoza mingi orphelin de père ou de mère sikoyo na komona bana ngo baza bandoki bana mingi bakomi kose retrouve dans la rue ezala na afrique ezala awa bana mingi bakomi na balabala mais sikoyo komona mpe kindoki eza mabe te mais pourquoi délivrance ezosalama te na kati na bana oyo bamoni bango na kati ya misalama te parce que eza lokola moto aza maladi moto so aza maladi akei epai ya docteur bakopesa ye kisi mpo azwa traitement abika sikoyo na kati na basali na nzambe bazokomona bana oyo baza bandoki mais mpona kolongola bango kotilisa bango kindoki wana baza kolongola ango te mais baza kobimisa bango bandoki epuis bana wana bakomi kose retrouve mingi na la rue donc ozotolandi mingi ezowuta mingi na kati na lingomba église ezokokanga bana mingi bandoki mais mpona kosala délivrance mpo bana wana bazonga malamu bazokoka kosala yango te yango vraiment ezalaki bakeso
comme il balaye on a zaki na opna mkoa lelo ya wana ninga ki po bo répondre ngai merci ma sœur. Merci maman kola pambola otika na singa ozwa e anona yo na kombo na Yesu basai na nzambe boki kolela ya mama aleli na biteni mibale ali boso alobi ya solo bolingo boza kosenga biso na première église toza komona na biso bana boza kosenga me bino mo basai na nzambe ndire bolingo yango bobosani yango pamba te église comme lokola toza komona ba église mosusu comme lokola moi conquérant okomona même église bozali esika mukie bo bino mi babino nyonso botie campagne mukolo moko dati moko air moko kaka bato bakokende kuna bato bakokende kuna ebongi na biso ko bongisa na modeli ya lisolo wana pamba te ezala pe bien bolingo ezala kati na bino mususu okomona campagne bisika mibale muninga mususu wana campagne muninga mususu akokende te kolela ya mama eza ndenge wana ya mibale so na landi alobi ya solo bana mingi baza ko se retrouver na bari na babalabala pona nini mosali na nzambe alekaki akangi endoki mais délivrance eza ko sala mate mais bana baza ko retrouver na balabala maele ni boko ko pesa biso basali na nzambe na lisolo wana Motuna ya mama eza vrai eza bien réel c'est ce qui se passe aujourd'hui pourquoi et au salama bongo et salama bongo parce que les serviteurs de Dieu autant bien le serviteur de Dieu ils ne sont pas des serviteurs de Dieu ils sont des voleurs. Ils sont là pour piller le peuple de Dieu. Parce que ceux qui Muninga ont un séminaire, ils ont un séminaire ici, ils ont un séminaire ici, ils ont un séminaire. Mais ceux qui ont commis que ils ont un séminaire parce qu'il y a un séminaire, ils ont commis vraiment la sorcellerie dans l'église. Donc, ils ont un Ndoki. Moi, je suis un Ndoki. Je suis un serviteur de Dieu. Quand Oyo, il y a un serviteur de Dieu qui est dans le Kindoki. Oui, ils sont fréquents, ils sont solo. Mais je veux dire ceci. La sorcellerie existe. Et c'est vrai. Il y a ça mingi bana Kindoki parce que moi, je suis un peu Kindoki. Je suis manipulé bien parce qu'il m'a rembouté. C'est la vérité. Mais il faut que tu moment où tu es solo, tu es parent. Il faut expliquer aux parents. Il faut expliquer aux parents la sorcellerie, c'est quoi? La sorcellerie, c'est une maladie comme malaria, comme la fièvre. Sorcellerie, c'est ça que c'est sida, même sida, c'est une guérison, ce n'est pas ça. Donc, sorcellerie, c'est une maladie comme maladie. Donc, c'est rien. Mais il faut travailler papa, na maman, il faut travailler bango, il faut sorcellerie, c'est nini. Après, au solo, il y a des gens qui ne sont pas permettre de faire ça. Donc, tout faut faire la permission et en Zambé.